Vous êtes nombreux en train de suivre cette émission. Messieurs, dames, bonjour, bienvenue dans ce nouveau numéro de Parlons-en, une émission socio-politique présentée par Dokiana, la fille intelligente. Merci à Kabouya derrière la caméra et à vous, chers abonnés de Océan du Congo. Vous informer, c'est notre devoir, messieurs, dames, d'être toujours tokolemba te kosolola na bino maye matali mboka na biso. Baactualité ya kosolola ezali ebele à travers cette émission. Tokosolola maye matali mini sommet oyo esalamaki na Luanda, oyo président angolais ainvitaki quelques présidents africains mpona kosolola na situation oyo ezoleka na RD Congo, entre le Rwanda et la RDC. Tomonaki, tomoni absence ya Kagame na lisanga yango. Et comme résolution nde bazwi, vendredi na 18 heures ya le 25, ba M23 batika, basala cessez-le-feu, et puis dimanche le 27 batika sol congolais. Soki basali yango te, masasi ekobetama na ngambu ya Congo. Et puis tokosolola susu maye matali processus électoral. Bureau ya Kadima ainnover lisusu à travers téléphone to smartphone, ozali na possibilité ya kos'enrôler. Messieurs, dames, tokosolola mayebele à travers cette émission. Tozali na moko ya bacadre ya ECiDé, ndeko Trésor Enanga. Na ye nde tokosolola maye matali mboka. Tolandi ye na bureau na ye mpo apesa meyano na maye tokosolola na mokolo ya lelo. Mbote, mwana mboka. Mbote, madame. Boni santé? Toza malamu na ndenge oza komona. Malgré situation politique mpe économique ya mboka, tozali kotenir bon mpona toyeba nde tokosala mpona masolo ya politique ya mboka na biso. Merci beaucoup, mwana mboka. Tomoni ambassadeur ya États-Unis alobi na maye matali sommet oyo esalami na Luanda. Alobi na bayi rwandais batika coopération na ba M23 mpona kimia ekota na mboka na biso. Tomoni mpe réaction ya président Martin Fayulu, abeteli bango maboko koloba ete bacomprendre, baye na ngambo na bango na maye mazoleka na mboka na biso. En tant que mwana mboka, réaction na yo eza nini mpona? Merci. Depuis le temps wana oyo tomoni le président élu Martin Fayulu asali tweet sur base ya baallégation ya ambassadeur américain oyo asengi na Rwanda batika kosoutenir ba M23. Mais likambo ezali awa ya guerre oyo ezali kosala depuis presque 25 ans, yango oyo ezali na partie ya biso bana mboka, eza mpe na partie ya communauté internationale. Partie na biso bana mboka, toyebi ke bainfiltration na badifférentes méthode ya mabe oyo bato bainstallaki awa mpona kolinga kosala ke kosala bacoop, kosala bamarché, kosala babusiness ebele à partir ya Est. Omonaki dernièrement kutu sous régime ya Kabila, basuspendaka même bamilitaire oyo bazalaka kotravaille na bakopesa bagroupe armé baarme, tout ça. Na ndenge ya communauté internationale, eza eloko moko oyo tofustigeaka depuis makambo oyo ebandi. Eza likambo oyo tobengi ya hypocrisie ya communauté internationale. So tozongi ya 1994 na opération Turquoise, bato basengaka na Léon Kengo wa Dondo afungola bafrontière ntango baoyo ya Rwanda bazali ya kobomana avant génocide, ezalaki kaka communauté internationale. Makambo nyonso ebandi nde wana depuis 94. Mais totali ndenge makambo évolue, AFDL ekokota, bainfiltration ebandi, badéportation population esalemi, makambo nyonso ekei ti tokóma mokolo ya lelo. Tomoni ndeko Kabila asali makambo ya guerre ya Est, asuki kota koka kosuka. Ndeko Tshilombo mpe aye, abandi makambo na ndenge na ye ti lelo osuki biso na makambo ya zone tampon. Mais tokokóma wana mpona par rapport à communiqué final ya mini sommet ya Luanda. Mais nakozonga nano na question na yo mpona kofaire voir yo ke hypocrisie oyo communauté internationale eza nango ebandi kokóma na suka. Mais question oyo toyobituna, en tant que bacongolais baza averti, est ce que bakomi koloba boye mpo plan yango mpe ekomi na suka, do aboutissement nango esili, to ezali par bonne foi to kolinga bacongolais? Mais ngai nayebi ke entre baétat bolingo ezalaka te, ezalaka baintérêt. Peut-être que les intérêts oyo M23 M23 aye kodéfendre mpona bagroupe oyo batindaka bango, entre autres le Rwanda na bamultinationale. Moi, je suis convaincu que à partir ya gouvernement, leadership faible ya M. Félix Tshilombo, bato wana bazwi eloko baale koluka na signature ya mini sommet ya Luanda, mpo ezali première fois une rébellion oyo ezali organisé na mabele ya bana ya mboka ya ekolo ya Congo, bakosenga na rébellion wana bazonga na point na bango de départ. Mais point de départ yango na kati ya Congo. Ya liboso. Ya mibale, comment okoki kondima balobi bazotia zone tampon, espace oyo ezali ke balobi yango na français, contrôlé par les FARDC? Mais wana ezali baphraséologie. Yo, FARDC akocontrôle moto aza na minduki oyo secrétaire général ya Nations Unies alobaki minduki ya bato wana eleki na Nations Unies na makasi, baza baarme sophistiqué. Bato FARDC azokolonga te na guerre traditionnelle, mais FARDC akocontrôle bango so bacantonne bango. Moi, je pense que bakongomani oyo bakolanda biso mpe basala lecture politique ya situation ya mini sommet ya Luanda, bacomprendre ke bakongolais ba bazoba te, mpe tocomprendre lio ke exactement M. Félix Tshilombo aza vraiment un agent envoyé par le Rwanda mpona koya koconfirmer balkanisation ya RDC. Merci beaucoup, mon mboka. Par rapport kaka mai oyo ambassadeur alobi, il y a eu beaucoup de commentaires là-dessus. Bandeko mosusu balobi, tant ambassadeur akolobaki Rwanda a soutenir ba M23 te, alors qu'en réalité ba M23 ezali nango kaka ba Rwandais. Parlons koki oloba nini? Parce que tomoni le président élu a soutenir maloba ya ambassadeur. Non, justement, le président élu a soutenir maloba ambassadeur mpo azomema bango na logique na bango ntina suka sur le plan politique. Mais lecture non, ça c'est comme un analyste, comme un Congolais qui vit désastre ya baaventure M23 banosala na mabele na biso. Nati koévoke dossier ya zone tampon, nasilisaki te. Balobi na zone tampon wana oyo FARDC akocontrôle M23, bato bakokipa yango ezali baougandais, ezali bakenya, ezali barwandais, parce que Rwanda na guerre oyo par rapport ya communauté ya EAC, East African Community, Rwanda asokipaka na information ya bagroupe rebelle, pardon, ya bacommunauté d'état africain. Rwanda nasimbaka information, bazala na batroupe te. Oyo toyebi ke na guerre eza information. Moto aza na information nde aza na victoire ya guerre. Moto ayebi kote benemi babatami nde aza na victoire ya guerre. Moto ayebi comment kobrasser, comment kojouer na baunité, aza na information na ye nde moto aza na maîtrise ya guerre. Donc tocomprendre ke bazolongola M23, un mouvement oyo biso tobengi terroriste rwandais, oyo bango moko bamibengaka mouvement congolais. Bango balobaka nyonso bokosala sommet ya mini ya sommet ya Luanda, Kagame ake te, M23 mpe ke te, selon logique ya M23, po bango balobi depuis basommet nyonso échoua, balobi Kagame akoki kosignale bango te, bango bayebi Kagame te. Ozomona de non face ce que ezali M23 bakosigne baaccord au plus tard lobi na 18 heures, baapplication oyo M23 faut appliquer, mais na table ya négociation oyo M23 aza te. De 1, de 2, moto biso tokosuppose ke azokoappuye ba M23, ye mpe na négociation oyo ya communiqué final aza te, atindi ministre affaires étrangères. Moi, je vous dis, aventure oyo eza na kati ya makambo ya makambo ya M23, ndeko Félix Tshilombo na bafrère e ami na ye, entre autres Museveni, Kagame na bafrance Kenya, République ya Kenya, donc Ruto na Uhuru Kenyatta, ces jeux là, les vrais perdants na bato baza victime ya dindon en face eza bacongolais. Les Congolais vont payer le plus grand prix. Il y a désastre aussi na Est. D'ailleurs, on paye déjà le plus grand prix. Combien de déplacés internes? Plus de 6 millions. Combien de morts depuis 94 ti lelo? Plus de 10 millions de morts. Bato nyonso babomaka na Est wana, rapport mapinga eza wana oyo osigne rapport kosenga tribunal international ya paix mpona RDC. Bato nyonso babomi na M23, ata na comité final bosala nini mpona bango? Eloko te. Bazali automatiquement amnistie mpo bazozongisa bango na Rwanda, mais bakongolo bakufi, bake wapi? Donc c'est pour vous dire que Ngai comme analyste, membre ya ECD, membre ya parti ya résistance, lecture politique oyo ngai nakosala eza ke aboutissement ya sommet ya Luanda signé par des autres présidents sans Paul Kagame ezali parce que tokomi sikoyo na point culminant ya balkanisation ya RDC. Ça dit même cesser le feu wana, ça te dit? Non, mais cesser le feu eza na kati ya plan balkanisation, maman. E balobi cesser le feu, bo replier, botika zone tampon, baougandais, barwandais, bakenya nde bakozala na zone tampon wana. Na pose question moko na dolanda biso na zone tampon, nani gérer administration? Responsable ya maison communale to responsable ya territorial ozala nani? Bacongolais, baougandais, barwandais? Na pose question mosusu: zone tampon wana, superficie nango ya combien de kilomètre carré? Eyebani te. Zone tampon wana, bazwi yango pour combien de temps? Est ce que biso comprendre te ke pays ekei na accord, pays ezokokende, mboka ya kokende, biso bakongo tokotala mboka ezali kokende, mabele ekei? Parce que e bakosala zone tampon wana, tozomona même pas qui va diriger la territoriale wana. Tozomona kaka ke baforce EAC bakoya, bafandi, bas'interpose na MONUSCO, bakosala baexploitation minière wana. Bakongolais baza kovanda wana, baza su te, bakosenga bango na communiqué bazonga. Mais nani ya kozonga na baatrocité wana? Papa kufa, mama kufa, bana pamba, bayozonga, bayosala nini? Est-ce baekole eza lisusu nini eza kuna oyo bango bayozonga? Peuple vivre na condition nini, excepté les taxes oyo bango bakofaire kozwa mpona baoyo bakosala mouvement ya business? Donc ere tokotia nyonso sur un tableau peint, tozomona ke les dindons, nayebi biso encore, dindon en face eza bacongolais, parce que zone tampon mpona ngai ezali eloko oyo basali mpona koassurer balkanisation. Yango nalobi, mbala mosusu ambassadeur américain alobi mpo akomi. Napesaka exemple moko dernièrement: aire Bunagana ezalaki occupé, aire eza occupé ti lelo, mais aire na moment oyo baFARDC baya kobunda te. Natunaka question moko efanobi: est ce que Bunagana oyo ezali te ke plan basalaki na ndeko Félix Tshilombo? Bapesi bango bon mbongo, boza besoin, boza combien? Eza peut-être 1 million de dollars par exemple. Bon, lokola biso tokopesa 1 million de dollars te, boexploite badouane pendant 3 mois, bozwa bambongo nyonso, mbongo wana ekoki, bongo boreplier. On réfléchit à haute voix parce que on ne peut jamais comprendre un pays souverain, une partie du territoire ezali occupé et que mpo na bino bozwa baFARDC oyo ezali force armée congolaise ya République démocratique du Congo, boarme bango, boéquipe bango, bonourrir bango, bofuta bango ndenge esengeli mpo babengana barebelle wana M23 to les autres groupes armés, tokoleka de dialogue en dialogue, de sommet en sommet. Mais la question qu'on se pose: si le M23 aujourd'hui pose des conditions ndeko Félix Tshilombo po alongwa na bazone bazo occupé, mais ere basilaki accord na ndeko Kabila, Félix azalaki te. Pourquoi Félix sera aujourd'hui responsable ya kosigner baaccord wana oyo, baaccord obscur, baaccord économique na Rwanda, pour que le M23 vienne s'accrocher dessus, bapose barevendication na bango oyo bazalaki nango depuis époque ya Joseph Kabila, baya nango tie mpa ndeko Tshilombo, soki ndeko Tshilombo aza complice te? Yango biso tolobi boye: mpo na ngai, naza convaincu ke na guerre ya Est oyo, ndeko Tshilombo azali motu oyo azali complice ya liboso oyo favoriser installation M23 na Congo mpe bagroupe armé mosusu, parce que tous les groupes armés aujourd'hui se revendiquent des accords qu'ils ont signé, baaccord obscur oyo basignaki, baaccord économique oyo basigné na Rwanda. Nakopesa eloko mosusu sur le plan économique. Par exemple, biso oza na marché ya plus de 100 millions de Congolais, tokoti na EAC, East African Community, tomemi nini na marché économique? Na oloba micro marché te, bamarché oteka kwanga na bapatate douce te na bitabe, macro marché. Oyebi ke na Kinshasa awa, les plus grandes banques eza babanque nigériane na babanque kenyane. E biso toke na rendez-vous ya du donner, du recevoir par rapport ya ba na East African Community, biso tomemi nini à part biloko ya mike mike? Tokomema, tomemi eloko ya malonga te. Tomemi eloko moko na macroéconomie, eloko ya malonga te, ni banque ni investissement, mais tofongoleli East Africa Community un marché de 100 millions de Congolais. Le Congo, c'est un grand marché sur le plan économique. Congo eza marché monene. Ere ofongola East Africa Community de 100 millions de Congolais, marché ya ndenge wana, nous, on gagne quoi, le Congolais? Rien du tout. C'est pourquoi je vous dis encore une fois de plus, eloko ezali awa. Ezali installation ya balkanisation ya RDC. Donc la partie oyo wana, East Africa Communauté wana, bazolinga batya zone tampon. Mpo na ngai, naza kocomprendre yango, ezali ke tozocéder partie ya territoire na biso na bandenge moko ya sagesse. Mais après, on aura que nos yeux pour pleurer. Mais ngai nayebi, comme le peuple congolais aza un uni, peuple aza déterminé, jamais, alors jamais mabele ya RDC ekoki kokende na sens ya baaccord ya ndenge wana, parce que biso tolobi Congo eza ekolo bo moko. Congo kozala divisé te. Ata 1 centimètre carré ya Congo ekokende te. Motu nyonso oyo asali baaccord na Barwandais to asali baaccord na bacamarade na East African Community ayeba ke ezali baliboso mpe ya suka te. Biso tokobunda mpona Congo, tokotika yango te, mpo toboyi tozala badernier Congolais oyo toyeba Congo na bafrontière nango actuelle. Tokotika. Okobunda mpona Congo. Na maloba na yo, ndenge oexpliquer, bato balandi bacomprendre ke mboka eza kokende. Maintenant, sur le plan pratique, okobunda ndenge nini? Esili ekobunda ndenge nini mpona kosauver mabele ya RDC? La solution ezali simple. Le M23 déjà, sous Joseph Kabila, na territoire ya Tshanzu, bazalaka défait par force militaire oyo ekangaka batelefone, eboyaka koyoka ordre ya Kinshasa. Babeta ba M23, bazongisa bango ntina Uganda na Tshanzu. Mais alors, il n'y a pas de deux, il y a pas de solution. La solution est l'unique et la seule solution est que le peuple congolais s'est rangé derrière les FARDC et que ba oyo baza na soi-disant na pouvoir bapesa FARDC minduki, bapesa FARDC makoki. Eza kaka makambo elobamaka, bapesa FARDC, mais sur le plan pratique ezosalama te. Mais parce que balingi kopesa te. Bamarche ezotalama jour nuit mpona kosoutenir FARDC, mais aujourd'hui on voit que ntango batie cessez-le-feu, ntango batie bareplier, tomona ke espace ya RDC, tolobaka ke un jour RDC yango ekozala balkanisé. Un jour RDC kozala balkanisé soki peuple congolais andimi kotika bitumba oyo. Mais toza convaincu ke peuple congolais oyo ayebi ke Congo eza ekolo bo moko, kozala jamais divisé. Ata babandi plan balkanisation depuis 1885 ti tokokoma lelo, ata bazwi Bacongolais, basombi bango mpo bazala baagent ya balkanisation ya Congo, yebake Congo, tant que biso tozali kobunda mpona Congo oyo, Congo ozala balkanisé te, mpo le peuple congolais a debout comme un seul homme. Oyebi ke soki Congo oyo don ya peuple ezalaki te, mais mpe moko esi ekenda na baaccord nyonso esignama avant AFDL, pendant AFDL, après AFDL, sous régime ya Kabila na sous régime ya Tshilombo, mboka ekei. Voire même constitution na biso, baarticle mosusu eza na kati ya constitution, eza baarticle moko ezali très dangereux oyo eza kocéder mabele biso na au profit de l'Union africaine. Article 157 de la constitution, c'est grave. Biso tokotika bango eke bongo te. Voire même yango, même na manifeste ya Kisangani ya président nde alobaki e tokosala baréforme constitutionnelle. Il y a des articles de la constitution, il faut tosimba yango, il faut kochanger yango, pour la constitution a été fait dans sens ya ko un moment ya kopesa baterritoire congolais na profit ya bafrère africain to na profit ya communauté internationale. Non, dit non, le Congo, c'est une terre ya bato nyonso oyo alingi aya normalement comme tous les autres pays. Tout citoyen qui veut avoir la nationalité a rempli ba formalité na ye. Tout citoyen qui veut exploiter a rempli ba formalité na ye ndenge esengaka, azwi banini, ba permis d'exploitation en bonne et due forme, a exploiter. Tosali win-win, marché gagnant gagnant. Yo exploiter, otie mbongo na yo, otie bamachine na yo, mbongo ebimisi, Bacongolais ya baautochtone base retrouver, gouvernement s'est retrouvé, yo mpo s'est retrouvé, comme ça se fait partout ailleurs. Mais pourquoi ce comme na cas ya Congo, il faut bakoyiba? Rwanda aza na or te, bake na mboka na ye, atongisi na raffinerie or, azwa or wana wapi? Rwanda aza na coltan te, mais premier exportateur ya coltan na partie est ya Congo eza Rwanda, azwa yango wapi? Non, dit non, dendo face wana ya Congo fe suka wana. Biso tolobi ça peut plus continuer. Bakobasa na East African Community à partir ya sommet Luanda, ça n'engage que ceux qui l'ont signé. Et bayebake par rapport au peuple congolais, on ne se laissera pas Mais faire. Application na yango d'ici le 25, le 27, tokomona ekosalema. Application nango oyo, baarticle oyo ezali favorable l'intérêt ya Bacongolais, ekosala, eza problème te. Biso tozotemela article oyo mpo zone tampon, mpo baremplacer M23 par Baougandais, par Barwandais, par Bakenya. Merci beaucoup, mwana mboka. Tozokende malembe malembe na suka. Tomoni na boye ya président Martin Fayulu, tomoni na bafiche bakomaki na koya na ye 48 heures, akobengana Kagame, akobengana na ba M23. 48 heures déjà eleka, alobi balobaki ya kotambola un peu partout bisika kimia eza te, esika ya bandeko na biso bakokufa, bateke bayaka, me tomoni eloko moko te. Mwana mboka, 48 heures déjà eleki, tomoni nde président Félix Antoine Tshisekedi nde ake na mini sommet, nde solution ezwami, parce que bato ebele batepe na solution ya kobengana ba M23, ya cessez-le-feu. Kokoloba nini? Non, mais conclusion ya réponse na yo ezali, ya question na yo ezali bongo te, parce que bato ebele basepeli te. Ngai na soli na bacongolais ebele baza d'accord nango te. Bato bazosepela, bazocomprendre te quintessence ya zone tampon oyo bazobenga yango entre guillemets zone neutre. Mais na document na zone neutre bakomi yango te. Bakomi zone tampon, ezali une zone oyo eza ni na contrôle ya gouvernement congolais, ni na contrôle ya barebelles, mais eza na contrôle ya East African Community, oyo ezali kwa communauté Afrique de l'Est, oyo bazoya na possibilité ya kobalkaniser mboka na biso. Nini nalobaki précédemment mpona se répéter te. Mais par rapport à président élu, obi conformer article 26 de la Constitution, où le droit de manifester ezali garanti par la Constitution et que tout Congolais oyo azali na besoin ya kolakisa volonté na ye ya kofonctionner comme droit de manifestation, Congolais nyonso oyo azali na possibilité ya kofaire passer un message par rapport ya bien-être na ye to par rapport ya mécontentement moko x u y, aza na droit kosaisir autorité établie en place, autorité de fait, pour qu'autorité azwa badisposition et que la police nationale congolaise a accompagné mpe a encadré marche to encadré manifestation ntina point de chute nango. Mais nini tomonaki te ntango le président lui Martin Fayulu akomi? Oposaka question sur programme ya kosala, mais déjà nano jour akomaki, il n'a même pas pu s'adresser na bacongolais. Bali kobebisa programme kaka les premiers jours akomaki, ata na ndako na ye te. Qu'est-ce qu'on n'a pas vu? Babastonnage, babastonnade, babayonnette, bapina mituka, kobeta bato, kogangela bato, kopanza bato, gaz lacrymogène. Bato basali nini? Seulement mpo baye koyamba mwana mboka auti tournée na Europe, akati tournée, aye kozonga mpona intérêt ya Kongo. Bandeko mosusu balobaki atikaki Kongo yango ndenge nini? Atikaki kaka situation ya est bongo, atikaki kaka kimia te. Ntango akei, akati tournée mpo azonga na situation, atikaki kaka Situation est atikaki ezalaki kimia te, mais ezalaki na projection ya issue meilleure. Départ na ye, ere azongi, ere akomi kuna na mboka, naza se rappeler kutu azalaki na mboka moko na mikili ya poto. À peine bakosilisa conférence, bazo comprendre ke rupture euti okwea. Ayebisi biso kutu, mais un rupture ekwei jour wana, bayaki tellement glacé que ils n'ont même pas pu finir la conférence. Naza koyeba te soki bandeko bakolanda biso bakocomprendre pertinence oyo ezali soki une partie ya mboka ekei maboko ya barebelles. Toza na Kinshasa, tokovivre, tokolia, tokomela na mpe so simulation. Tovandi kaka boye, bako biso kende, tovandi awa, Bandal eza na mboka barebelles. Oza na bandeko na Bandal, oza na baactivité na Bandal, oza na mosaka na Bandal. Bato wana bakomi coupe na reste ya Kinshasa mpo barebelles bakoti kuna. Est ce que nayebi tozo comprendre valeur oyo eloko wana eza nango sur le plan ya moral na ya charge na mito ya bacongolais? Donc ere ozokaka culture ekwei, azosala tournée, bayebi soki bakomi na 20 km ya Goma, bozomona ke bakoki mpe kozwa Goma. Eza situation atikaki te, yatikaki yango bongo te, yatikaki Bunagana esi ekei. Mais par rapport à baccord ndeko Tshilombo asalaki na bato ya M23, na bato ya na barwandais, on est en train de comprendre qu'est-ce qui se passe. Mais ere baévolue, bakomi direction kozwa Goma, ekomi koinquiéter biso. Toza na député national élu na Goma, ndeko honorable Jean Baptiste Kaseko. Oyebisanga soki barewe bazwi Goma, député ya Assemblée nationale oyo aza kosiéger na Kinshasa na compte bana Goma, aza kaka député ya Congo to comme député barebelles? Donc eza na baquestion moko oyo d'intérêt commun. Soki ekomi na mesa, quel que soit likambo oza kosala, faut arrêter de faire, faut totala direction ya mboka, direction ya Congo. Na yango wana, président lui Martin Fayulu atali ndenge mboka ekomi kokende, abi c'est trop, c'est trop, nazonga. Lokola ayebi ke infiltration ezali epai ya baautorité wana, soki ye azongi, akomobiliser peuple. Banguna bamonaki peuple aza mobilisé na elan wana, banguna bakosala repli stratégique mpe bakorekile yango. Moi, depuis le président lui Martin Fayulu aye, bandeko ane basuka na Rutshuru, au-delà babale diplomatique oyo eza kosalema. Mais depuis président lui Martin Fayulu aye, a haussé le ton, alakisi na miso ya bato na point de presse asalaki. Semaine passée mercredi, alakisi na mokili miso ya bato ke plan oyo ezali, c'est un plan bien élaboré mpona balkanisation Congo, mpona balkanisation ya Congo. Depuis alobaki jour wana, okomonaki makambo eza kotelema, bali politique ekosalema gauche à droite, bakosala yango te mpo président élu Martin alobi. Mais il faut koyeba mpe ke maloba oyo azoloba, conformément ya basommet oyo ezolandana, eza prise en compte. Eza na eloko moko te président élu Martin Fayulu koloba koleka boye. Tomonaki na sommet francophonie, président élu Martin Fayulu a tweeté sur non pertinence ya RDC na kati ya francophonie. Ndeko premier ministre RC ya plateau TV5 to ya France 24 e batuni question, batieli liboso ne tweet ya président élu Martin Fayulu. C'est pour vous dire que le président pèse, liloba na ye ezocompter. Lelo ce n'est pas quelqu'un soki atweeté to soki alobi, ekokende lokola lettre morte. Non, eza kocompter. Et il y a des millions, des millions de Congolais bakocompter sur le président élu Martin Fayulu oyo agagnaki baélection oyo la main, oyo asalaki aboma clivage est ouest na mama mponami. Donc bandeko nyonso bakolobaka depuis le président élu Martin Fayulu aye, eloko osalema te. Bayeba ke voix oyo aza koporter lelo na bakongomani nyonso, de millions baza na nsima na ye, ezojouer na mobilisation, eza koempêcher progression avec toute facilité, progression avec toute légèreté ya barebelles eke bana kozwa baterritoire ya Congo, mpo peke peuple kotelema. Ekobakisa bato kokende bena arme mpona kos'enrôler, ekosengaka bato bakende kozwa ta baarme na babaton mpona kodéfendre mboka na biso, ndenge bomonaki bandeko Ukraine basalaki mpona intérêt mboka na bango. Merci beaucoup, mwana mboka. Tokomi na suka. Innovation na ngambo ya matali processus électoral, balobi bureau ya Kadima abakisi mwa un plus na matali enrôlement, tokoki kos'enrôler avec nos téléphones. Mwana mboka, basmartphone, mpona yo? D'après lecture nasalaki après kokoya sur article wana, ezali enrôlement na téléphone te. D'ailleurs, avant nakoma meme na po wana, eza na élément moko etike nga nanu mpona développer raisonnement na ngai. Moi, je pense que ndeko Denis Kadima, baballon d'essai na ye ekomi na suka. Toza lelo na 2022, à 10 11 mois des élections. Il nous dit d'abord, il nous sort dernièrement un communiqué enrôlement wana 9 provinces, entre autres Kinshasa, Congo central, Kwango, Kwilu, Mai-Ndombe, Équateur, Nord, Sud, Ubangi na Tshuapa. Et puis alobi ke Mongala bakozela nsima. Abalansa encore boye comme ballon d'essai na kati ya opinion, avandi nie. Après, eloko misusu, lelo abalance enrôlement ya bato na téléphone. En fait, moi, je pense que ndeko Denis Kadima azali un agent ya distraction. Azali un agent ya distraction parce que les processus électoral eza na banorme na ngai na kolakisa yango te. Il est expert plus que moi. Il nous lance dans un processus sans calendrier électoral. Mama na ngai, omona yango. Même le président alobaki eza problème te. Non. Non, il y a émission moko aleka na TV5. Non, le président alobi eza pour opinion na ye. Nga, opinion ya ngai ezali ke calendrier électoral na ndenge ya processus tokobanda mpe tokosisa eza na importance na bango. Eza na importance nango parce que président élu Martin Fayulu aza na baformation ebele na kati actif na ye, aza na façon oyo azomona élection, ayebi, aza na ba ABC ya baélection, ayebi ndeni processus esalemaka, ayebi nde nini balandelaka quotient ya développement ya population, aza na badonnées ebele oyo ke même sans calendrier électoral, na mayele oyo aza nango, il sait comment avoir Denis Kadima na eto oyo piège ya kofongola. Mais nga nazolobela contre bakongomani oyo bakolekaleka na nzela ya biso nyonso na ndenge ya lecture ya congolais lambda. Okotinda biso na eloko, tobandi rentrée académique to rentrée scolaire, biso totanga kelasi sans programme, sans plan de cours. Tobandi kaka kotanga boye, toyebi te cours oyo tokotanga eza combien de chapitre, toyebi, toyebi te enrôlement tokosala, ekosala 9 3 mois na 9 provinces, et les autres provinces eza combien de mois, alobi te. Le président élu Martin Fayulu azokende na bango na jeune na bango mpo ayebi kote nini akokangela bango. Eloko bango bakocomprendre te nde yango wana. Mais biso ko bakongolais lambda tokoloba non, Denis Kadima kozwa biso te lokola bacongolais moko baza na droit information te. Même information eza droit. Étant que bapeuple congolais, processus électoral eza élection ya bacongolais. Eza élection ya Denis Kadima te, azosala yango mpona mwasi na bana na ye te, azosala yango mpona peuple congolais oyo toza na droit ya information na eloko akotisa biso na kati. On doit savoir les 9 provinces, oui, 3 mois, mais les 15 autres provinces, c'est combien de mois? On comprend? Il y a des questions oyo biso toza besoin koyeba. Bango baza na expérience élection, baexpert électoral te, baza besoin kopesa calendrier te. Biso peuple toza besoin koyeba. Biso nde toza baacteur principal, biso nde peuple tokenda kovote. Tokenda kovote, élection eza jour nini? Alobi te. Il faut yebisa biso lelo vote, le jour du vote, c'est quand? L'élection, constitution elobi il faut kosala élection 3 mois avant fin ya mandat ya régime oza en place, mpona toyeba kosala kobasculer le 3 mois qui va suivre. Il y a eu 90 jours, hein. Il y a eu 3 mois, mais c'est écrit 90 jours, 90 jours avant faire un mandat. Mais faire mandat, ils ont déjà connu. Mais 90 jours, ils ont quand? Il y a le jour du vote, le jour du scrutin, ils ont quand? À enrôlement, il y a 9 provinces ezobanda. Et les 15 autres provinces, les 17 autres provinces, au total 26, les 17 autres provinces, et au Banda quand? Par ça me connaît. Formation ya banani ekosalema ndenge nini? Tobaza bato te na ndenge moko isole, tokeka lokola banyongo na kati ya sac, tokokende, tokobesika, tokokende te. Non, ngai naza d'accord nango te. Et sikoyo, sur base ya élément oyo ya enrôlement ya téléphone, au fait, technologie eza koévoluer, on va avec. On peut pas s'interdire aujourd'hui de faire avancer la technologie, même sur le plan électoral. Mais soki ezali loi électorale, l'ancienne loi électorale, na baarticle yango ezalaki kointerdire vote électronique. On parle pas du vote, on parle de l'enrôlement. L'actuelle loi électorale oyo eza voté sikoyo eza kopermettre vote électronique. Mais moi, je réfléchis encore plus loin mpona meka koyeba comment makambo yango okende na ndenge balobi na smartphone ezali, tu peux t'enregistrer, ekopesa code QPR nde tosalaka na nini, na makambo ya COVID-19. Ere ozwi code QPR na telefone na yo, soki oye nango liboso ya machine, il suffit kaka bascanner code wana epai opérateur de saisie to moto akos'occuper na machine wana, automatiquement bainformation oyo okotaki na telefone na yo kuna mamo ebimi. Olie kobanda lisusu okoma kuna, opesa nom, poste, nom, prénom. Mais là, c'est bien bon, mais côté eza compliqué mpo toyebi ndenge nini fraude se préparaka, les enrôlements de fictifs. Ovanda ndako, balo créer badenta, bato etini code QPR, ocréer etini code QPR. Donc yo moko via smartphone okoenrôler 10 personnes, 9 personnes inconnues, moto moko ayebani. Yo okei na bacode QPR na CENI, bascanner yango, ebimisi formulaire, bapesi moto wana carte d'électeur. Mais moto wana aza nani? Aza congolais? Aexistaka to existaka te? Soki kote wana naza na information mingi te, nayebi te ndeni bango bazwi badisposition. Mais soki kote wana bazwi badisposition te, c'est à dire que tout le monde peut venir s'enrôler na téléphone ake na code QPR, obisele fiche. Ah, mais c'est que on est parti pour la mort. C'est que l'élection oyo mutu nyonso, on aura des doublons, on aura des fictifs impossibles et on ne saura pas s'en sortir. Mais soki basali ke mutu oyo nyonso ya na code QPR, avant, au préalable, donner eleka na nini ya CENI, il fallait que carte d'électeur alakisa kaza congolais approuvé. Nayebi bien, soki on a tous la présomption raisonnement, nayebi te comment ils vont faire. On est en train de réfléchir à haute voix. Mais soki eza bongo te, qu'il n'y a pas des éléments de base oyo kozali kosoutenir soubassement ya enrôlement, ezali kaka code QPR oyo moto moto akocréer na ndako na ye, bamemi kuna, babisele fiche, yebaki on est parti pour la mort. Ces élections seront les plus mauvaises élections que la RDC n'ait jamais connues. Mais soki ezali bien encadré et que tozwi bango normalement, esali makambo voilà, tokoapplaudir bango mpo toza kaka mpona koboya makambo na bango te, toza mpe mpona koencourager bango makambo ekende bien. Mais nde fraude électorale ekotikala koleka te na mboka oyo, po peuple congolais azali debout. Tokotika ata journée moko te bafraude, mpo bakoki bakofraude, baza na espace olekisa eloko wana te. Biso toza debout na peuple na biso, toza debout na peuple congolais, na mutu nyonso azovivre lelo victime ya fraude électorale 2018. Ta lelo mboka nde ekomi. Tala kende na wenze lelo, baprix otikaki année passée, baprix ya lelo, c'est le jour et la nuit. Makambo nyonso eza ya kobeba, eloko ya malongo eza te, parce que bato bakotaki na pouvoir bazalaki issu des élections te, bazalaki issu ya baarrangement, bazalaki issu na fraude électorale. Alors biso tokolinga lisusu teke na 2023 fraude électorale eza kose pérenniser pour que toloba ke bota élection bokendaki, bota mambosaki na bakoki mpe ya batelefone, bota mambosaki mpona bafictif, bino bolimaki boto basangola batelefone, bota lelo boye le vrai résultat oyo accepte, soki Kingani a gagné, mais ta le faux résultat misi oyo nde champion oyo nde a gagné, ekosimba te mpe ekoleka te. Merci beaucoup, Mwana Mboka, d'avoir accepté notre invitation. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Moi, Liloba, Nabayi Mboka, on va rejoindre Libako ya Kotala parce que tout comme suka. Merci mpona liloba ya suka. Ndenge toyebisaka peuple congolais toujours, bazala rangé derrière le président élu Martin Fayulu, makambo nyonso ekokende malamu. Bazala prêt, bazala mobilisé mpona baélection, bazala serein. Le président élu Martin Fayulu ata mokolo moko ntango tika bango mpona baintérêt na ye personnel. Bazala convaincu que le combat eza dur et que combat oyo tokobunda na bayini ya Congo oyo bakolinga bota biso mabele, combat tokobunda bayini ya Congo oyo bazonga koinstaurer illégitimité na illégalité na Congo, combat na ensemble na peuple Congo tokoni kobunda yango mpe bakolonga biso te. Alors peuple à retenir, awa toza ya district ya Mont Amba na cadre ya ECiDé, toza na bureau ya coordination awa ya Lemba. Toyebi bino awa, mais tozoreprésente bana Mont Amba nyonso mobimba, Matete, Kiseso, Ngaba, Limete ainsi que Lemba. Bambi biso malamu, topesi bango mbote. Secrétaire exécutif ya bino provincial ya ECiDé Mont Amba aleki lelo mpona intérêt ya bana Mont Amba. Bozala serein, surtout biso na Mont Amba tokozala lisu likolo ya lisu, bakokosa biso te. Makambo maponami te, kokende oyo oyo nyonso ayebi kali aza na idée ya kotricher, araisonner district mosusu, mpe na Mont Amba aya te, mpo akokutana na baguerrier oyo tokotikela bango ata voix moko te bakende nango. Toutes les voix seront réunies na ndenge tozala organiser biso na compte ECiDé Mont Amba. On est ensemble na président élu Martin Fayulu, toza ensemble na secrétaire général biso Devos Kitoko oyo tokobunda elongo na bango ainsi que bamembre nyonso ya parti. Bozala soudé, tozala fort. Le président élu Martin Fayulu aza déjà na terrain, aza déjà na mboka. Tokobunda mpo totali mambo élection kokende. Bana nyonso ya Mont Amba, enrôlement ezali koya, bokende kos'enrôler massivement, bozwa bacarte d'électeur. Bongo totala mwa 300 jours etikali mpo ya ndeko Tshilombo atika ebonga pour que moto oyo peuple akopona, nayebi ke motu mpe ezali peuple akopona mpona biso, ezali président élu Martin Fayulu, mpo azali na programme. Programme na biso yango tobengi yango le manifeste de Kisangani. Mbula nyonso ya Congo oyo ayebi nanu te, atala programme oyo ezali awa. Tout est détaillé à l'intérieur, comment quand le président élu Martin Fayulu akozwa pouvoir, ndenge nini tokoasseoir pouvoir ya Congo, ndenge tokosala pour que les quatre préalables oyo toévoqué tantôt na kati ya manifeste ya Kisangani, oyo ezali état de droit na légitimité au pouvoir, ezali intégrité territoriale na pacification totale ya pays na biso, ezali cohésion nationale mpe na gouvernance interne ya intègre, gouvernance intègre, ezali nyonso eza awa na kati ya manifeste ya Kisangani. Bozwa occasion ya kotanga yango. Le programme eza wana. Totaki déjà congrès, le parti eza bien organisé. Toza le seul, alors le seul parti à ce jour oyo baza tia na programme ya gestion ya mboka après 2023. Bose procurer yango, botanga, bokomona kotengi bana ECiDé, bana mayele bakanisaki déjà mpona intérêt bacongolais. Donc bacongolais, bozala convaincu, makambo kokende malamu. Tokotika bino te elongo na président élu Martin Fayulu. Bitumba ezali makasi, tokomunda mpe toyebi ke tokolonga ntina suka. Merci beaucoup, Mwana Mboka, Trésor Enanga. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci à Kabouya derrière la caméra, à vous, chers abonnés, Mission du Congo. Je vous dis déjà au revoir et à la prochaine. Bye.